Celui qui a le Fils a la vie. Motoyo azana mwana azana bomoy. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Moto azana mwana ya nzambe te azape na bomoyi te. Fanda na respecta kayo oza mwasi ya mokonzi. Aujourd'hui Apocalypse chapitre nango 22. Aujourd'hui verset nango premier. Et il me montra un fleuve d'eau de la vie, limpide comme du cristal, qui sortait du trône de Dieu et de l'agneau. Alaki singai ebale ya mai na bomoi. Oyo ezalaki pembe lokola libanga ya cristal, pe bandaki kobima na ngbende ya nzambe pe ya mwana na pate. Ola pambola litangi pe apesa ndimbola po biso tobika na kombo na Yesu. Amen. Amen. Tozo continuer toujours na matin na biso sur mystère de la restitution. Na lingala mabombami ya kozongisela. Tolobaki boye pour que mystère ya restitution talisama, il faut que opère de nano. Amen. Malamu ya mystère wana restitution ezali parce que tango zo père et tango bazo ya kozongisela yo eza faveur te eza droit, mais malamu nango parce que oba ozongiselo ezebele par rapport na oyo perdaki. Amen. Na elobeli mosusu oyo perd eza pesa beaucoup plus na valeur de terre que oyo bazo zongisela yo. C'est-à-dire oyo ba ozongisela yo eza na valeur makasi. Alors pourquoi tozo parler si la restitution toza na tongo to fungola la journée na Jésus tozo linga tolo ba restitution ya vie. Po totangi mokanda ya Marc 8 obana verset 35 na 38 likomi elili biso boy landanga avec beaucoup plus d'attention et d'intérêt. Elobi nini? Elobi ke moto oyo akoluka nako pate la vie na ye. Si bon nde likomi elobi moto akoluka ko bate la vie na ye ako perdre yango. Siko esengeli to luka quelle vie. Kwa pambola biso. Quelle sorte ya vie. Que soki omekika ko bate la vie na yo o perdre yango. Mais soki ondimi ko perdre vie wana ya yo à cause ya Jésus, et à cause ya sango malamu bonne nouvelle, oko gagner vie ya malamu. Ça tout kola pambola biso. Siko vini no bazolo babi soki o bateli yango malgré marko ozo batela yango ko perdre. C'est-à-dire yonde o bateli. O soki totangi na mokanda abso ikomi lobi ke soki moto moko bateli te ba bateli nyonso ba sa mosala ya pamba. Amen. Ola pambola biso. C'est-à-dire eza na moto abatela ka vie bien azali. C'est aussi dans souffle par rapport à Ecclésiaste. Et le Bible, personne est le maître de son souffle pour la retenir. Nego zalaka na yo moko olongo batela souffle note. Soki ezaka bato balonga ko batela ba souffle na bango pema na bango mbele bato lokwa ba mobutu bakufa te. Mais bato misolo bakufaka te. Peut-être akoki ko sa te change ya misolo pour que vie nezala bien protégée. Mais misolo elonga ko batela vie na bango te. Kola pambola biso.
Cela veut dire, ce motalongo batela, souffle nete, misolonae, et longo batela, souffle nete, et ça na moto moko, ou a batela ta. Bato bati ba garde du corps. Maintenant, ba garde du corps na, ba kolonga bango moko komi batela te, ba longa pe ko batela moto, bati on a pas batela te. Et c'est pour ça qu'on a très bien. Nous suis le col neti. La tissu pour soya nyama. La tissu était dans njete. Avant ba zwete na njete ba la tisayo. Njete ona yango moko na no ekufa. Oh si bakata ki yango. Ye njete ye moko alonga komi protéger. Avant ba zwa poso ya nyama ba zwa ngo ba ti ona loketo. Nyama déjà c'est akufa. Parfois pe misunine balia. Kuna pa ngola biso. Miku anese pola nyama ye moko alonga komi batela te sikwa ko batelo ndenge c'est-à-dire ba poso oyo soi-disant batia kabana na loketo batia kape yo autrefois tango zaki na ignorance na loketo parfois poser na yango wana kaka ndenge tozo expliquer ao que soki moto moko abateli te ba poso on ezo sa mosala pa amen soki abateli te ba njeto ba tio ane ko sa mosala ya amen to kanga ka porte kaka ke no bon moyibi à côté terre nini tout ça po ndoki ata bokangi porte azana capacité à côté kana libusu wana parce que c'est un esprit. Basa tukola pambola biso. Eza pena ba miyibi misusu afungola ta porte te. Asaika ka ba gene akimolingo wana wa côté. Ça montre que ba kadena na et pas un ndoki lobi lokote. Kola pambola biso. Elobi eloko te. Atoti chien méchant. C'est-à-dire, ce qui est de l'oko, nabandok, nabamibi, bakoki koko mesiko ozate. Kola pa bola biso. Oyo azana capacité ya ko refouler liwa et que nena mosika na yo. Parce que mboa alonga liwa te. Oh, kola pa bola biso. Moto alonga liwa, ezande moto akufa, c'est quoi azana bamba. C'est-à-dire yende mobateli malamu, tobeteli kolo maboko makasi. Ndeko yoki maloba exhortation yo na vino mobimba tika Yesu la batela. Amen. Soki ozaki ne loko moko soit disait batela ko bimisango simako kamateo na komona Yesu. Amen. Tu ba bisio ke no, ba bisaka ke soko bimisi yango okopumbwa liboma au nom de Jésus okopumbwa liboma te. Amen. Bon singawana, kasawana, posowana, njete wana et comment qui est pas déjà arme. Oui, comment mis que toute arme forgée contre vous sera ni le sans effet. Soko bimisi yango esale loko te na kombo na Yesu. Je t'assure. Nzambe andimisa kama loba basali na ye na bilembo pe bika. C'est-à-dire to ke comprendre que biloko yo soto tangi elonga ko batela te. Soko to balobi ke soki moto bateli vi na yo oko perdre yango. C'est-à-dire na pensée ya Nzambe omona ke mutu loko ko perdre po abateli vi na ça veut dire moto alongo batela te. Pona pambola biso. Sikoyo wana na kendaki na angle mosusu. Et frère na ngai na informé yo eza na vie na vie. Oh, c'est que je te dis frère. Eza na vie na vie. D'abord ndenge totangi koto na Bible. Na mokanda ya Apocalypse 22 babengi ke mai ezaka pe vie. Oh, totangi yango ti. Oui. L'eau de vie. Même barito régime des eaux, babi l'eau c'est la vie. Bauti nango nde na Bible. Amen. Bakate la bino kura 10 000 fois. Oliko bapimela bino mai. Nzambe tango banaye ko beta bato na malédiction na Israël. Kona pa mwa biso. Pour que abeta na malédiction, vous savez que
malédiction côté libiso azo kangaka likolo mbula no kate kola pambola biso parce que mbula c'est la bénédiction. C'est-à-dire soki kaka nzambe apimeli bino mai malédiction côté autant malédiction zoya sikufa ekokota. C'est-à-dire na elobeli mosusu mai c'est la vie pona bi eza na vie na vie ça tukola pambola biso eza na vie na vie. Soki tozongi na 1 Jean chapitre 5 verset nango 12e place totangi kuna babisi biso babi celui qui a le fils babi te la fille, celui qui a le fils avec beaucoup plus de précision, celui qui a le fils a la vie, celui qui n'a pas le fils n'a point la vie éternelle. Et puis celui qui n'a point le fils de Dieu, avec beaucoup plus de précision. Bon, aujourd'hui vous en appelez un fils, mais comment on est fils? Fils de Samuel, hein? Fils de Joseph. Voilà pas mon ami. Bâti de précision. Aujourd'hui vous en avez un fils, mais fils yango alia bondoki, abandi ko embrouiller vie na yo, yo ko zesu na vite. Malgré fils na roana. Ça te coule pas moi. Est-ce que Nazako se fait comprendre? Bien. C'est-à-dire barobi o azana mwana ya mobali azana bomo. O azangi mwana mobali ya nzambe kuna siko ba ko préciser. Azangi pe bomoi na seko ba préciser pe quelle sorte ya vie. Ba préciser que soko se na mwana mobali ya nzambe te ozape na bon moi ya seko te, c'est-à-dire eza na bon moi ya seko ezali pe eza na bon moi mosusu eza ya seko te. Obi makambo nzambe ezaka soki mote azote il faut côté avec beaucoup plus de précision, c'est-à-dire eza na ba vie misusu eze suka kaka na jongo enene mais oyina kanango bato o kanga penyanda ko moni mota tout alituma na kati ya ndako tu kaka pona vie ko suka awa na jongo enene. Et pourtant bato yozo pimela bango moi vie wana ezende bato mokolo moko ba mema kona hôpital bitu mwana ko mema na hôpital ete basa tukola pambola biso moni na koti kuna pona obimisa pe moi esprit ya joy zamba pambola no ngai moko ngamo na koti kuna na kombo na Yesu. Soki moto oki esiko mabe loba yende moto joy tout akalituma na ndako kabola kapesi mokongo bato misu bazanga lola ka pona lutu mama bongisa lutu no bato misusu omemela bango lutu ememaka baposo belia baposo ya njombo na ya mungusu pesi mama ne kosina abike yona ocheloka lutu moko mena otanda ndi misuni e mati kusha ta kaka nde atoki yango une fois atandi yango ba koloba te yo continue ka kolia et pas mama bokilo mama mobali acheli ye balebele mais bamotu bamikuwa baposo na suku inondation kaka na ba injustice ya bongo okozanga kalola ka pona supu bongola motema na kombo na Yesu. Abi bongola motema na kombo na Yesu. Omoni Jésus sepela ki to fungola journée to kama kambo yo po soko sala kotika. Basa tukola pambola biso. Bien-aimé dans le Seigneur, na koti kuna ka pona olakisa sorte de vie. Et na vie na biso lokana eti boy ndenge to kobika pona souffle de vie te si souffle si ba benga ngo souffle de quoi de vie, c'est-à-dire c'est motazana souffle azana vie pourtant basala ki ada ekeko
hein abouja quitté mais tant va souffler yé vie siko pour pas mon que moto na za na vie faut que ba mon na mouvement ça tout là pas moi c'est-à-dire pour que biso toza na mouvement il faut que souffler ça ça tout là pas moi ça tout là pas moi mais nazo informer yo bato misusu baza na souffle mais baza ngifi oui aïe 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 baza na souffle mais vie des ate c'est-à-dire ça na souffle na souffle c'est ça souffle biso to pe manango mbisi azenango nyama zenango ndeki azenango ko pambola biso liborodo na nyoka bazenango na souffle mais souffle basatu bazalaka nango banyoka bazenango kola pambola biso souffle basatu bazalaka nango kola pambola biso batabima bazenango te babrahamiste bazanango te bakimbangiste bazenango te mokolo Jésus alobi ke no hein a soufflé bango abi recevé basatu kola pambola biso souffle ame kita le jour de la Pentecôte très bien mais moi pas mon n'est pas na mosninga na mosusu kola pambola biso souffle ngo na forme ya lolemo ya moto babengi kombo souffle ngo c'est le Saint-Esprit amen basatu kola pambola biso souffle wana bato mosusu bazangia merci Joël kola pambola biso c'est-à-dire souffle wana yango de véritable souffle de vie. Mais pourquoi je souffle on a oh Jésus a soufflé que pas na ba ekoli on a pas mon ami so eza na chemin okolo atandi pona kozwa yango est-ce que vous la na très bien oui skoyo o souffle on a pozwa yango il faut que on dit manana ko perdre vie non amen est-ce que vous la na on perd la vie à mokuse pozwa vie à nini mais ça tu connais pas pour la vie pour qu'il y en a qui n'ont bino mosika te na lo bata ko neti docteur Bethlehem ya lobaka na ko tisa sere moko aya bondimi to ko tisa sere wana aya sere wana ko type mbeni kaka ya modérateur Fretas azondima amen na tout ici pourquoi on dit mi le corps net Fretasi amen habitant na ndimaka ko perdre de vie na ngai hein on a joie vie à molai baza dessert kola pa mola biso sero ana liboso nani Rahab oui Rahab babi azalaki prostituée ayebanaki na territoire ya Jéricho mobimba oh une prostituée pour que azwa mafuta ala telamba ala takanga dadi akofana na ndako te il faut qu'il abi oui oh si bon des ali il faut qu'il abi marque na ba rond-point ba nini tout ça ba bare ba boîte mais tango ayambi banongi banongi ba bisie ba bitoko ya ko bebisa Jéricho mais pour que ozwa vie à molai on biso yo na libota ya tata na parce que Rahab abikaka na libota mama te est-ce que ça na libota mama ekobika te solo abike miso na bino eza na vitesse koleka maloba na nga libota ya mama ndeo ya njoto ya batopoke balokele bangando babika amen ezete so totangi batopoke yo mosoko sepele na basoko babika te basa tukola pambola o moluba biso de tokobika lokuta mondele pe abika te ebe oza mosato amen nde libota tata yango wana amen basa tukola pambola biso amen skoyo yoka consigne bapesi epa na Rahab babi Rahab pozwa vie ya molai ndima kofana na ndako oui ko bima te na yo na libota na moto akomeka ko bima akozua vie ya molai te o pon Rahab abika il faut qu'il abime est-ce que vous avez c'est-à-dire ndenge ka Rahab aboyaki ko bima
asepeli ko perdre vie wana mokuse. Amen. Pour dire que moto moko akozwa charge na ye. Voilà biso. Oh Yesu azwa charge na ye. Ya bakisele souti ya morale na ye. C'est besoin la c'est-à-dire au père des vie wana mokuse. Tikana lo ba vie ya mokuse. Basa tukola pa mwa. Attends simbi ki suppose otonga ndako zebe vie mokuse. Po ezena bato ebele basimba bakisi pe toka omonona azaka na mpoko. Eza papa moko bona marché. Bato mingi bakoki oyeba. Atambola ka oteka ba vite. Ba nini ya batonga bakisa panya. Okay. Soki akomi place yoza eta mosu na mokongono. Isa paya. Mona surtout kisi yo. Akomi moyi do babi azaka nde pe na cho. Bi un grand patron. Mais t'as le rendez ngako. Ça montre que koto akota ki vioneza mokusi. Amen. Basa tukola pa mwana. Eza via mokusi. Omona bato ba okota na ba loge. Omona kaka azotala ka télévision kaka wana si. Ndeli kombe lobi litomba nini. Otonga babudingi wana. Basa tukola pa mwana biso. Simango o perde âme na yo. Frère, âme ça coûte cher. Oui. Pendant l'émission que âme eza ko coûter cher. Nzambe mobimba ndima ko se déplacer. Pe a verser makila na ye babi laissa précieux de grands prix na ko ebadite. Andima ko sopa makila na ye pona âme na yo. C'est pourquoi moto saka na âme note. Très bien. Moto saka ba sapato na saka bilamba na saka biloko nyonso no mais âme na yo te frère. Très bien. Basa tukula pamba. Amen. Basa tukula pamba la biso. Soko mwani bato ba yelo matumoli na quartier na veni. Baluka nkona makamu. Bazo lukande ke ofungola porte pour que âme no ebeba. Est-ce que vous nanga? Totanga Proverbe 26 oka réponse moko ezali wana esunganga na yo akombo na Yesu. Amen. Amen. Proverbe 26 elobi nini Nikolo pesanga ngo atanga ngo kala. Soki ezika kawana soki na vulungani na ebite. 26 verset 4. Eza 4 na 5. Sikoyo na sepelaka mingi na 4. Koso itokoti na 5. Makambo ebebi. Yoka totangi yango na kombo na Yesu. Amen. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Tango ndima mene na comprendre que attention les écoutons. Ne répond pas l'essentiel selon sa folie. Koyanola elemate kolandisama na liboma na ye. De peur que tu ne lui ressembles toi-même. Noki okoya kokoka na ye. Yango côté ba français na côté ya mokiba obi on répond l'imbécile pas. Kola pa mwa biso. Kola pa mwa biso. Siko koto balobi moto elema nde azaka moto aliboma ko répondre était pourquoi parce que bokoya kokoka na ye. Tango moto azoluka ke boswana. Azoluka ke abebi sa réputation na yo. Kola pa mwa biso. Amen. Joyeux na verso. Aza directement essentiel est égal moto ya liboma. Basa tukola pa mwa biso. Na pese exemple pour comprendre nga bien. Parce que malgré na lo babongo me comprendre te. Okoti na douche, baebi mokimo bimaki ozaka normal. Est-ce que vous boki olukianga moto moka liboma te boyebi ye koto. Oteza moto liboma ta mofote. Baby ozaka moto normal, okoti na douche, moto suko kana bilamba te. Si bon ndeza, on se déshabiller, au pakoli na sabuni. Moto liboma ya na ye, ajika na bilamba na. Ake nango. Kona pa mwabiso. Ba mona pe yoyo wana bimi.
obandi kolanda ne pesa na bilamba na ngai pesa na bilamba na ngai te yo moto olanda e oza oleki ye pourquoi parce que ye bayebi ye déjà ki azalaka liboma yo bayebi ozalaka moto normal bakokamwa isusu ye te mpona mambo ya biso bakokamwa nde yo na ye mpe na ye mpe est-ce ozolanda ngai pourquoi parce que yo nano oza na valeur par rapport à l'ikomi oyo bakia olakisa biso babi ke no korépondre moto ya elema te selon folie na ye sinon bokokokana na ye bongo nde totani basa tokola pambo ya biso moto mosusu ezoka neti tozwi oka neti napesi eza tokoka neti mama na biso mama Olive tozwa mama ya mikolo na mama Denise première dame mwasi ya valeur soki ezalaka na royaume azali reine est-ce que moto lokola neti mama Denise bandeko mwasi mosusu kaka boye afingi est-ce que répondre aza na bato oyo bakosa charger na mwasi wana parce que ya koboya ko répondre pourquoi parce que va battre la valeur na ye très bien si bongo ndezali c'est pourquoi bato misusu ko répondre ka bango te pona ko battre la valeur na yo amen ezali lendisi moko propre et puis soki ngai na monike nazo attaquer moto a répondre ngai te c'est-à-dire asambwisi ngai il faut que natika son alors tango yo o répondre ya ko sepela pourquoi parce que amoni ke sikoyo batela valeur non na kombo na amen moto yo azana maela ko comprendre loko na lo beaucoup plus pour na batela amino parce que eza cher basa tukola pamba la mission amen mokolokolo akoyaka kozwa njoto wana ya misuni te azwa njoto wana ya pembe te basa tukola pamba la mission malgré ta beauté akoyaka kozwa ngote eloko seigneur akoya kozwa âme est-ce que vous avez la très bien amen akoya kozwa âme mokona kolo tokola kisaka bino corps ndenge eza constitué corps ndenge eza totiki nanu kuna nakotisi sere mosusu nakotisa ye o andima ko perdre vie na ye basa tokola pambo la biso ya explication arabe quand même ekoteli ndeko moko voilà sere wana bakutani ne lombe wapi na libulu na RD 6e heure baye koli bazaki te bakende kosomba biloko akolia nana yebi kombo na ya sere très bien nzambe apambola biso na kombo na Yesu femme samaritaine pa pesa na mai na mer pona yisa bino na apocalypse mai ezaka pe nini bongo bozo comprendre mai ezaka pe bongo pesa na mai na mer abi pourquoi yo moyudo senga nga musamalia mai biso na bino toyokana ta te est-ce que vous avez très bien on a parlé kasi l'eau fraîche de na kokotaka ti IBC alobi soki oyeba likabo na nzambe pe nani yango azosenga yo mai ya komela yondo lingaki osenga na mai po mai oye kotoka okoke su posa cela veut dire lokola mai ezalaka bon moyo mai yo ya kotoka eze na bon mokusi basa dukola pa mo obi évangile éternel moté tant ka to fandaka po mama malamu soki azolamba biloko auto tshela bato te soki mokona na méditer ndeke ka to lamba ngona butu wana bozo méditer place mosusu bona na ne kole yo moko bona penjo surtout c'est-à-dire place et comme ça la peine terrible
pour coller yo moko. Ça tu pas moi. Jésus si tu connaissais les dons de Dieu, celui qui te dit donne-moi à boire, tu aurais toi-même me demandé à boire. Parce que mayo kotoka. Amen. Okomeloko kaposa. Mais mayo nga naza nango. Soki omeli yango ekosilisa nde posa. Amen. Mais yo moko kokoma liziba ya mai. C'est-à-dire eza mai o eza na vie ya molai. Eza pe na mai eza na vie ya nini ya mokuse. Par rapport à la prophétie, libulu wana moto atimola kango eza Jacob. C'est le père Jacob. Cela veut dire mayo ezaki wana na prophétie, c'est la loi. Pour comprendre, Nzambe atindi Eli afandi na Torah ya Kerit. Atindeli ndeke moko komone corbeau. Aya kapoleisa na tongo pe na pokwa. Est-ce que vous avez na tongo pe na pokwa. Un corbeau parmi les oiseaux impies azali. Très bien. C'est-à-dire soit totali na lolengi ya lilendi sibo. Kona bango la biso. C'est-à-dire corbeau tokoze comme un païen. Oui. Yango tango ba bisa biso na apôtre ndenge apesa ki verset le dimanche ya Juge 3 na que aux alokwa Mika kozwa charge ya Lévite soki oboyi Nzambe akotinda corbeau. Basa tu kola kama et pas ko Nzambe sa atindi penja corbeau aye kolesa mosali na tongo pe na poko. Amen. Et tango Elia bandai kolia na nzela ya corbeau abandai komi se servi na mai ya Kerit. Mais li komelo robini mai wana ya Kerit e komaki na moma moko e kauki. So toringi totangi ya 1 roi 17 pardon. Basa tukola pambo la biso. Babi moko mai wana ya Kerit e nini e kauki. Mais mai yango ya Kerit ezalaki face à face na Jourdain. C'est-à-dire Kerit boy, Jourdain pebo. C'est-à-dire Kerit ezo kauka, mais Jourdain kauka. Est-ce que vous savez? C'est-à-dire kotoyo maya Kerit ezo kauka. Asa tu comprends pas la biso? C'est la loi. Tandis que kotoyo maya Jourdain o ezo chola, c'est la grâce. Yango ndenge to loba, la grâce est pour comme. C'est-à-dire vie à molai fanine côté angolo. Amen. Asa tu kola pa mola biso. Sikola ndanga. Corbeau abandai kokita na Jourdain, mais corbeau azoya ko pesa Eli biloko côté ya maya Kerit. Est-ce que vous savez? C'est-à-dire ndeke moko akita côté ya maya Kerit, ndeke pe mosusu akita côté ya maya Jourdain. Amen. Est-ce que vous connaissez? C'est-à-dire corbeau akiti na Kerit, mais Colombe aya akiti na Jourdain. Amen. Akitaka na Jourdain wa tango Jésus abimi na maine ya libati ici kola ba biso. Oui. Colombe aya akiti na lipekate na mutu. Nde tobimisi malakisho na lipeka. Parce que kola ba biso. Pour mafuta tango ekitela karo e banaka na mapekate banade na mutu. Très bien. Mais attention, ezala corbeau, ezala colombe. Bango nyonso mibale bazalaka ba messager. Bazalaka ba envoyer. Ba envoyer à nani? Bazalaka ba envoyer à Noé. Très bien. Oui. Noé poti na bango. Kola bango na biso. Bakotaka na porte, mais soki ngati na bango atindi bango na fenêtre. Solo. Est-ce que vous avez nanga? Bakota na porte, mais ko bima na bango ba bima na fenêtre. Oui. Est-ce que vous avez nanga? Ba bima corbeau abimi liboso, Colombe eko bima na sima. Basa tukola bango na biso. Pour comprendre corbeau. Hein? O azoza la côté ya mai ya Kerit. Tobi Kerit mai wana nde mobeko. O ezozwa fin. Est-ce que vous avez nanga tiani? Na otia bien. Otakola na message ya ko sepela makasi. Tanga mona corbeau na moni Moïse. Par rapport à Jean chapitre 1er verset 17. La loi a été donnée par Moïse.
La grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Ça, tu connais pas mon avis. Et quand Christ est venu, Babi, Christ est la fin de la loi. Bon, on débat. Ça, tu connais pas mon avis. Les prophètes ont prophétisé jusqu'à Jean-Baptiste. Maintenant, que Christ est il faut que Jean-Baptiste est Kingo. Bon, mibali bakoki ko travailler si comme encore. Ça tu connais pas moi. Est-ce que nous se fait comprendre? OK. Ndesi kota bakuta ni abi soko yebaka bikabona nzambe. Pena na osengo mai. Yo linga kosenga. Abi tolo bakeyo za monene koleka papa na biso Jacob oyo atimula kilibulu. Ngana répondre nisika Jésus que Jésus za monene koleka Jacob. Jésus a non monene koleka Abraham ande Jacob. Voilà. Balobi mokolo Abraham tata na bino. Amona ki jour na ngato na ki lesengo. Basa tukola pa mwa. Basa tukola pa mwa biso. Na bibo lokolo équipe papa Jacob na monene. Abi bon na maboko no pena omona etokelote. Paul libulu ezali nini mozindo. Potoka il faut que ça ne toque. Paul libulu ezali nini mozindo. Et pas la mission basa tout toke nani na profondeur. Si comme on des ali, il faut qu'on zina na profondeur. Très bien. La ligne na informé yo et toke le aliboso zaka Jésus est mort. Ça m'allait pe ba serve pas le ko et toke. Tandis que toke l'homme mai pour appeler ça. Voilà. Ça tu connais pas moi. Est-ce que vous avez regardé très bien? Mais alors bibo, si c'est comme ça, on convainc un gars, personne n'a kasima. Pour nous tout misaka isuko ya kotoko ya mokusete. C'est-à-dire azon di ma perdre vie ya mokusete. Pour azwa vie ya nini? Ya mola. Ndesiko Jésus siko ya kolakise mal na banda ikoloba. Eze mayo. Eza ko ya Jacob était. Pour pas mona biso. Alinga la kise siko vie mayango. Abi avant na beso mai na ngai. Yo yaka nano na mobali bana. Moni vie yango? Azola qui se vina. Abi kenda ko benga mobali no parce que bakabela ka mwasi ya motelo ko te na pisa sa mobali na ye. Amen. On est à tentative. Il y a violence. Kabela ka mwasi ya motelo ko na mobali na ziwa. Dès que to pesi ne mobali na pesi mwasi. Gongo. Faut s'attention na mboka bangelema. Solo. Ok, nous sommes mwasi ya moto mai. Basenga kande mobile abisi mwasi yaka nango. Même na Bible c'est comme ça. Bongo. Nzambe abimeli Abraham, kola kama biso. Tango abimeli Abraham andazo tinda Sarah. Alobi vite. Bongisa kuna. Yomba moko pa mwasi ya moto, attention. Attention na Abraham, ba moko pa mwasi ya moto. Amen. Basa kola kama. Sokyo lingo e bango, bino bato ozaka précipitation ba moko pa mwasi ya moto. Précipitation pa mwasi ya moto tuna ama. Mokoloka koyo Esther alobi eloko lobaki na senga yango. Nini na kosenga? Omoni mokana moko bakomaki ya baboma ba Yuda nyonso. Singa mwasi no nazaka moyuda. Ngape nazaki na kati tena kufa. Nana saki mokandango ennemi yeye tozene na fête. Rwatanga okibongo akeko raisonner. Wapi na jardin. Abimi na jardin atiki bango na salon. Esiko fête ezalaki. OK. Directement tango mobala ke na jardin, mwasi ake na chambre. Ole amatika aneka kawana na salon. Na salle à fête. Landa lisusu Esther ti na chambre ti na mbeto. Roi bimi kuna ko raisonner que non. Premier ministre de Gabo mwasi na ngai. Moi kando ni mati aye kotala na salon boy ezate. Bazate. Batewa akika kuna yiko minyo. Chito. Na sha. Tadi makoti na sha. Kotabo likola mbeto bawe bale bafande abi. Oni atomo mwasi na ngai. Lisusu pakisi lisusu. Violence. Asa tukora pa. Mwasi ya moto
tokeba. Amen. Nzamba pambola nga pona ote siko na bien. Ta bino nde bozaka mwasi angani. Fo biso tokeba na bino. Amen. Boya pour que tokuto na bino charge. Kola même charge, les esute to bakiselo biso mokumba. Ate wana bien. Amen. Na kombo na Yesu amen. Amen. Benga mobali na onde na pesa. Abi na zena mobali ta bi olobi solo. Solo, vous êtes la mobilité. C'est-à-dire que vous avez la mobilité à Zendumba. Au moins, il y a des villes qui se dessinent. Abi, oui, on a vu solo Zaki dans la momitane. Est-ce que moi, si moi, quand je suis en mitane, c'est-à-dire Dumba wa. Pour un moto, vous êtes là. C'est-à-dire, Jésus a dessiné vie à moi. Oh, vie à moi, Zaki, il m'a eu. C'est-à-dire vie à moi sonné bandi total isama polele vie à moi zende vie à bondumba basta tukola kwa mola biso c'est-à-dire ngala kiseke no ya moto bazé ya yote mo ya samondenga kona kwa mola biso o koto banda ko kendeze vie à mokuse c'est-à-dire vie à bondumba zé vie à nini ya mokuse soko lobo batela ngo oko perdre kona kwa mola biso mais soko perdre ngo à cause ya mobalo Jésus mobalo ya sambo kona kwa mola biso ko gagner vie à molai donc termina no lelo nzambe apambola na komona.